ABC One Television. ABC One Television. ABC One Television. Monsieur moko babengaka nganga ya mayele, un député de son état, celui qui est censé ya kolégiférer baloi oyo ekosalaka unité nationale efanda mpenza na ndenge ya solo. Ma to mpo na lokoso ya mbongo, azozwa proposition de loi discriminatoire. Et ya boyango, eza loi discriminatoire te, il a C'est une expliqué ça. proposition de loi discriminatoire. Soki totangi na article 12 ya présente constitution ya République, bazoloba boye, constitution elobi boye: tous les Congolais sont égaux devant la loi et ont droit à une égale protection des lois. Proposition de loi eye ebandi kodiviser Bacongolais, ezotiake bino nyonso boza Bacongolais, mais ye aza de père, ye aza de mère. Une proposition de loi discriminatoire ekotisi séparation entre Mais Bacongolais. Ne pas oublier que la RDC eza kopartager plus de neuf frontières, hein. Ça, c'est aussi un problème, hein. Ces gens-là, Nsingi Pululu et Noël Tshiani, sont des criminels, je Est-ce qu'ils ont m'assume. tenu compte de ça? C'est des criminels lourds, c'est des criminels là, bah, qu'on répondre un jour devant la justice. Nsingi Pululu, je croyais que Nsingi Pululu oza mutu ya malonga pour venir à mboko. Or que ozalaki criminel boye. Nandimaki te kozala criminel boye. So nayebaka Nsingi Pululu aza criminel boye, nalingaka même pas nazala na relation na mutu neti Nsingi Pululu. Odécevoir ngai, monsieur Nsingi. Soki kaka tobi tozonga na constitution, tocontinue. Un légiférateur de loi atangaka constitution te, mais celui qui est censé créer micro bien ndeko. Nsingi Pululu, tolongwe na article 12, toye na article 13 ya constitution. Elobi nini? Pour vous démontrer que loi na bino boye nango wana, boza bacriminel, yango boye na loi ya bacriminel. Constitution mboka na biso, na article 13, ezotelemela discrimination. Article 13 ya constitution elobi boye: aucun Congolais ne peut, en matière d'éducation et d'accès aux fonctions publiques, ni en aucune autre matière, faire objet d'une mesure discriminatoire. Ça, c'est l'article 13 de la présente constitution. Un député, soi-disant nganga mayele. Tala biloko azomemela biso na kati ya parlement. Tala ba proposition de loi bozoya nango mpona kokabola mboka. Ce petit monsieur là, un Américain, azoya na proposition de loi moko mpona kokabola Bacongolais. Un monsieur, nayebi te soki abima député, badéputé nommé nde bango oyo. Biso toza na besoin unité nationale. Un député nommé ake na nsima ndako, babengani na monsieur wana, un Américain o États-Unis d'Amérique, akoka soki okeye kofanda te. Bayawa bamemela biso bajaka baproposition de loi oyo ezoya mpona kokabola mboka na biso. Lelo totikaki bino, moi personnellement natikaki bino. Lelo bosala babêtises na bino, bokende osala lelo na Assemblée nationale, mais boyebaki bofungoli guerre na bavrai Congolais. Bavrai Congolais, bomema biso na de père de mère te. Baaméricain babetaka tolo naza Américain, balobaka Américain de père et de mère te. Très bien. Babetaka tolo naza Américain mpo aza Américain. Très bien, merci. Pardon, cordon. Oui. Jimmy, makambo nazoloba eza Temps, parce très que temps, important. vraiment, ok. Nazosenga na Bacongolais nyonso batelema, tosimba na maboko comme un seul homme. Proposition de loi oyo eye mpona kodiviser biso Bacongolais eleka te, totelemela yango. Après lelo, lokwa bodépose proposition de loi criminatoire na bino wana. Encore babetaka déjà que Martin Fayulu aza Sénégalais, hein. Ndenge papa, ngai problème na ngai eza Fayulu aza Sénégalais oyo nani azala boye te te. Soki tobi tobeta masolo ya proposition de loi oyo, cible eza Martin Fayulu te. Eza na badossier oyo baolukela bamartin Fayulu na bamuzitu, mpo Muzitu mpe aza visé. Bacandidat potentiel nde l'actuel régime ezoluka écarte bango, tel que bamatata Mponyo, bamartin Fayulu, baadolphe Muzitu. Soki toye na proposition de loi discriminatoire oyo, cible eza nani na proposition de loi oyo? C'est Moïse Katumbi. Ce que Katumbi a fait pour ce pays, aza mutu aza na Très mabe bien. na ye. Pardon, Merci, Congo, Joël. que je Non, termine. non, oh, C'est ouais. très capital. Ce que Katumbi a fait pour ce pays, ce monsieur là, un député nommé Nsingi Pululu, asala nini mpo na mboko? Américain wana asali nini mpo na Congo? Aye boye. L'ancien régime ezwa bango ndenge ezwa bango ebele, batie bango bacandidat mpo baya koembrouiller élection. Oh, ye bazalaki FCC, hein? Mais nayebi yango te. Alingaka kutu ti abala cousine ya Joseph Kabila. Nayebi yango te. Après bayela biso proposition de loi criminelle. Cordon, pardon, toza na plateau na yo, il faut to prouver, to démontrer na population que proposition de loi wana eza eloko moko ya mabe, ezopousse une fois yango eleki, osenga baréviser constitution. Or makanisi ya actuel régime, toyebi yango, souci na bango eza bas'éterniser na pouvoir. Na gestion calamiteuse oyo nde bakos'éterniser na pouvoir. Bayi bakolongwaka ti mokolo Jésus. Toza papa Kabila azalaki awa. Ntango totiaki Kabila doit partir, Kabila alongwaki. Nde mpe tobandi campagne wana, Tshisekedi doit partir, Tshisekedi va aussi partir. Mais il va, akokende mpe na 2045. Nazoyebisa yo, lorsque Kamerhe alobaka 2023, bosana déjà. Lorsque Félix Tshisekedi abosana, après 2023 kozala président de la République, nayebisi yo. Il a son discours déjà. Aza na nini? Il a déjà son discours. Osala déjà mpona discours na ye, discours na ye oyo ya soso ezotekama carton 10 $ na Facebook. D'accord, voilà. Cordon Jimmy, pardon, nazolinga nde na démontrer bato ke loi wana ezoviole constitution. Soki toye na article 66 ya constitution, tout Congolais a le devoir de respecter et de traiter ses concitoyens sans discrimination. Mais ntango Ntingi Pululu, député nommé, azwi loi discriminatoire, aye nango, moto abongo bainconscient balobaka ese monsieur là aza na souci ya Bacongolais. Mais Ntingi Pululu na Noël Tiani baza bacriminel, baza bacriminel. Bato baye na loi discriminatoire sont des criminels. Ces gens là bazo mériter prison. Procureur général de la République, tu dois te saisir na dossier. Procureur se saisir na dossier, interpellé Ntingi Pululu, basenga lever des immunités à monsieur wana. Mais badéputé mosusu bafandaki, baotala: ah, na mayele oyo totangi classe, loi discriminatoire tokomema yango te, ekolakisaka toza bacriminel. Yango Mboso avait raison ntango alobaki badéputé bokite bagroupes armés. Azalaki na manière, ezalaki une façon ya koloba, il fallait mpenza bimisa yango, botika bacrime oyo bosalaka. Yango tomoni ke badéputé baza bacriminel. Ntingi aprouve ke baza bacriminel. Ok, merci, merci beaucoup, bandeko balandi. Maintenant loba mwa moke mpona ya loi wana. Bon, quelque part bandeko balobi c'est une loi eza discriminatoire, mais Congolais de père et de mère, constitution koloba toza na nationalité oyo oza Ndeko Jimmy. Na nationalité par acquisition. Ndeko Jimmy. Nous partageons. Ndeko Jimmy. Voilà. Ndeko Yusangile. Jimmy. Yusoli. Ndeko Jimmy. Ah oui. Est ce oyebi ke Félix Tshisekedi mpe aza Congolais 100 te? Ba quelque part ekobeta pe. Ye mama na ye aza Angolaise. Ngambo nalobi te, ye moko na bilobaloba na ye. Avandi, ale biloko mama Denise alambelaki ye, aye na etandoika, abi abeti tolo, abiso Chiluba elobamaka na Angola, eza mama na ngai Chilombo, mama Marte. Donc soki balingi loi wana eleka, Félix akozala candidat te, parce que ye moko alobaki mama na ye aza Angolaise. Bato bakoloba Noël Tiani aza poussé pour que akende en faveur ya ndeko Félix, hein? Nalobi eh. Donc yo soki olobi ke Soki basalaki ye mpa kozala Nalobi na yo, mise à part. Na bino moto asimbilaka moto makanisi aza te. D'abord Noël Tiani aza irresponsable. Soki oyebisi ye, so nakoseli ye, si elo avandaka na hotel, nayebi te so aza kofungola porte ya banque. Azwaka mbongo ya caution. Nayebi te, bafutelaka bango pa Joseph Kabila. Nayebi soki angaka bala ndeko ya Kabila. Noël Tiani asalaka erreur, apublie photo nde na vie Etienne Tshisekedi, nde famille ya Kabila ebanga. Preuve ane, mwasi na yo abota mwana oyo aza Américain, abota ye na chambre oyo bakangaka na hôpital ya mama, na clinique Ngaliema, esika mama Olive abotaka Laurent Désiré Kabila Junior. Très bien. Ndenge aza wana, ye moko na mboka na bango asali proposition te point pour président ya mboka na bango, États-Unis. Biden. Donc ye aza Aza Irlandais. Président na ye aza Irlandais. Joe Biden aza Irlandais. Ah, yango nalobi. So ye Noël Tiani fa mema proposition na mpa na bango na États-Unis, mpa na biso kwana. Noël Tiani, président na bino ya États-Unis, aza Irlandais. Koyela biso biloko wana te, banda nanu korégler. Omoni moto azwa de solution, c'est-à-dire c'est des en pédagogie babengaka nini, ata terme kimi nga asala pédagogie. Donc il a un problème sociétaire, sociétal ya société, c'est-à-dire ozo point ala baproblème ya famille. Abimaka na mwasi ne moto alobaki ye, abimaka na basi ya baneveux na ye. Alingaka bandeko ya mwasi na ye, adivorce 5 fois na vie. Oyo tomonaki image ya wana, omonaki mwasi. Oh, mwasi wana koloba. Mwasi wana. Wana. Sixième fois, mwasi ya moto alobaki ngai te. Abali. Asengaki kutu moto boye akoki kosala. Abali mwasi, avandisaka mwasi na hotel. Il était déçu pour la BCC. Mwasi te, Félix ayebisa nga sola na Félix. Abeni. Abaki akotya ye gouverneur ya Banque du Sang. Gouverneur banque nini? Ya Banque du Sang. Lokola te Banque centrale, ake Banque du Sang. Nyonso eza babanque. Nyonso ya banque. Nyonso ya babanque. So azobunda mpo amérite ata Banque du Sang moko. Nazoyeba te bakotya ye na Bandal, na Vijana, to bakotya ye na Sana. Très bien. Ndeko Merlin, merci. Ah, c'est ça. Fotika mambo eza. Nasengi na région mpe ata mwa 5 minutes lisusu. Nabi boye, Noël Tshiani, proposition eza bien mpo Bill Clinton, président États-Unis, azalaki Irlandais. Bazwi lisusu président mosusu Irlandais. Obama mpe. Obama mpe azalaki Kenya. Donc il faut mema ngo na mboka na bango na États-Unis. Boni yo Américain? Donc bato donc Kabila aza na raison. Bato balimbisanga, bakokende koteli Kabila. Kabila babeyaki baminde, baétranger balingaka Congo te. Yango ndo baingérence. Tala étranger loko ayeli biso papa nza mboka. D'accord, très bien, merci beaucoup. Je crois tokende na dernier point, autorisation ya poursuite na levée ya baimmunité ya Matata Mponyo esali mwa débat. Boyebi ke na plénière, hein, na assemblée plénière eboyamaki. Badéputé, sénateur, plutôt basénateur baboyaki, babaki te, bavotaki contre, c'est-à-dire balongolaki ye te. Mais nde mibeko koloba mpe bureau esiégeaki na vacances, basiége sept wana, bavote autorisation, balongoli ye. Mais il y a eu beaucoup de langues na dossier wana. Nde tobeta, ndeko Merlin, balongoli immunité ya Matata Mponyo. Tobani na Joël, olobi nini? Donc, est-ce que les sénateurs ont été élus au service pour répondre à ordre à un individu? Nde yango nazoloba na yo, état de droit eza slogan ya soni. Slogan wana UDPS eyela biso na li. Idée quoi? UDPS. Babenga yango nini? Non, ezalaka UDPS. Yoka te. UDPS. Ah, oyo olobela UDPS, ebe elakisi nini? Elakisi U, union. D, union de distraction. Union UDPS, eh? Union. Union pour distraire le peuple à souffrance. Ah. UDPS. D'accord. Mais autrement mpe kobenga UDPS. Ok, ndeko Joël, vous avez la parole. Cordon Jimmy, yango nazoloba, nayebisaka Bacongolais, même na cité, tobetaka masolo ya état de droit oyo UDPS eyela biso te. L'état de droit, c'est aussi le respect des textes. Mais ndeko Félix arespecta batexte. Nakoteka soso carton. Facebook. Na Facebook, 10 $ carton soso na Facebook wana nda. Ekodérange bino na nini eloko ekosala? Mais po ezotekama na Facebook, nde yango wana ekoderange nga na nini? Les 30. Soso ezotekama 10 $ carton. Soso netekami 10 $ na omema bato tuna ba 10 $ na bango. Tipa Patrik Muyaya, moto alobaki bokomona tokesomba na ndako. Cordon Jimmy, ntango azobeta masolo ya levée des immunités, banani balongoli immunité ya Matata Mponyo, immunité parlementaire ya Matata Mponyo? Banani balongoli yango? Bahati Lukwebo, qui est le président du Sénat, na premier vice-président Sénat. Bamessieurs wana mibale nde badéputé. Soki tolongoli plénière, c'est le bureau nde bazalaka na droit wana. Droit, mais bazalaki 7, bango tu bazalaki. Ah, tika na yo, Cordon Jimmy, tika na UDPS. Eza eloko oyo obungi to babengaka kadiosha. Bazwi mensonge, balatisi yango. Oh, ah, bango babenga yango formol. Formol nde yango wana, kadiosha, formol. Ah. Bazwi mensonge, balatisi yango âme. Ignorant andimi. Bahati Lukwebo bafandi na premier vice-président Assemblée nationale, badécide, babi tolongoli immunité parlementaire, toautoriser poursuite contre les sénateurs. Ezalaki Matata par Mponyo. ordre ou bien bapousse bango? Mais nani bien? Apesaka ordre tour oyo? La fois passée, ntango levée ya immunité esalamaki te, avant wana si na aconvokaki bango na réunion. C'est le chef de l'État nde apesaki bango ordre wana. Mot d'ordre epesamaki par le chef de l'État: bolever baimmunité Matata Mponyo. Basénateur babi: Non, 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 biso oza bana na ye te mpo bandu manipuler biso, bandu opesa biso baordre. Baboyi yango. Omoni, atali basénateur, baboyi. Il faut bana misala na nga mibale, bagarçon de course na nga, Bahati Lukwebo na premier vice président, bosalanga. C'est pas bien, oui. Mais oyo eza état de droit te. Batexte oyo ezorégir république, bakomi kotorpiller yango. Tozokende wapi? Ntango toloba même su Kabila, biloko oyo esalemaki te, baoloba non, bazokotela Kabila te. Ce qui se fait aujourd'hui sous Kabila ebandeki kosalema te. Toloba te, toloba te. Soki tolobi, balobi baene. Ah bo, baene makasi, hein? Wana tondimi mpo na baintérêt, mpo na baintérêt ya république, mpo na kodéfendre constitution oyo Rossy akufa, Thérèse Kapangala, Floribert Chebeya, Likulula et tant d'autres. J'accepte, naza na haine contre bango, mais nazodéfendre constitution. Bavrai défenseur ya constitution nde biso. Loba mabe nini basali mpo balongoli immunité? Est ce que bango mibale nde baza na droit ya kolever immunité ya mutu? Eza violation ya batexte. Yango nazoloba na yo, état de droit, c'est aussi le respect des textes. Mais ntango bango baviole batexte wana, tobeta lisolo ya état de droit te. Lorsque batexte eza violé, tobeta lisolo ya état de droit te. Oyo tokomi na Gondwana. Bienvenu à Gondwana. Oh. Mais Tshisekedi amemi biso. Avec Mamane. Tshisekedi amemi biso. La République gondwanaise. La République gondwanaise. Oh, président fondateur aza nyonso, aza roi. C'est lui la République illusion, hein. C'est lui la justice. C'est lui la justice. C'est lui les lois. Ba loi nyonso ya République eza ye moko mpe justice. Mais eloko wana na mboka ekosimba te. Supposons que Matata Mponyo asalaki babiloko bazoreproche nango wana. Mais il faut borespecter batexte. Mpo nini constitution ezalaka? Constitution moko ezolobaka: lorsque mutu acommettre infraction, il faut qu'on juge conformément à la loi. C'est ça l'état des droits, c'est ça le respect des textes. Mais bango bafandi, des personnes, baindividu moko mibale bazwi décision oyo ezo engage république mobimba, eosimba te. Mpe ce qui est grave na dossier wana, tomoni basyndicat ya DGPD. Ya dépense. DGPD. Basyndicat nango eza Direction générale des dettes publiques. Des dettes publiques, pardon, oui. Bango balingi bamema bato wana na biloko moko, bazwa bato wana mopanzi na bango mpona koclouer un seul individu. Bato wana batali ke nazoloba te, nga nakoteli bango, mais nazoloba ndenge bato wana bamonelaki ndenge boyolinga bomemela biso eza bongo te. Honnêteté intellectuelle est obligé bato wana bakende à l'encontre ya ndenge baolinga bamemela bango. Mpe bandeko wana bayaki kosaisir procureur. Soki otali na lettre na bango basaisisaki procureur, bazoyeloba ke de la procédure, la procédure voudrait pour que le dossier fasse objet de négociation. Mais banégocie te. Bango babandi komema babiloko wana na ndenge na bango. Ntango bandeko wana badénonce yango, bandeko wana bazosala objet ya menace. Baaudio eza baaudio tokutani nango, ndenge tolandaka baradio nde tokutani na bamenace oyo. Monsieur oyo babengaka nani, Laurent Batumona. Toyebi adage wana elobaka: "Celui qui sème le vent récolte la tempête." Mais alobi ke bato wana basemaki tempête, bakorécolte ouragan. Bandeko wana donc na minute so, ntango déjà moto alobi bongo, et surtout bato baza na pouvoir. Biso tozala victime ya baenlèvement, ya L'objet ya bavoice wana eza nini? Mais eza bamenace. Ntango ozoyoka déjà celui qui sème babiloko ya bongo, celui qui sème la tempête récolte l'ouragan. Donc bandeko wana seke bazosala. Wana moto abengo Laurent Batumona. Laurent Batumona. Ancien candidat ya gouverneur. Ces gens-là fait l'objet de menaces de mort. Donc il faut procureur général de la République à se saisir na dossier wana. Procureur à se saisir na dossier. Monsieur Laurent Batumona oki ofanda impuni bongo te. Ok, merci ndeko Joël. Ndeko Merlin Balongoli, c'est vrai, ça vous dérange à quoi? Bino boza bokomi bavocat ya ndeko Matata, parce que mais quand même il a détourné, aza na babebeli ya pa Bukanga Lonzo. Nalobi procureur ndeko Jacques Njoli. Atwitaki, alobi ke la procédure oyo bakei, bureau ya Sénat est allé trop vite na besoin. Yo olobi nini? Est-ce que oyebi Bahati Lukwebo bien? Il a toujours été marionnette. Tuna ba ye azokangisa Matata Ponyo ti. Tuna Bahati Lukwebo. Gestion na ministère ya travail ezalaki ngai nake kuna te. Tuna Bahati. 226 000 sacs de ciment ntango azali ministre ya économie ekenda. Ah bon? Avant nabimisa mosusu. Tala boye. Tuna Bahati. Bimisa biloko. 226 000 et quelques sacs de ciment ekenda. Ce n'est pas un détournement, ça? Il doit être arrêté. So bakangi. Sac de ciment, c'est-à-dire ezali wapi? Akangisa Gabonais moko kombone Agano. Oyebi ntango tondo oloba ciment importé eza moins cher koleka ciment basalaka awa. Eza Gabonais moko entrepreneur moto azala koya na basaka ciment wana. Bati ce qui est interdit dans la loi. Un ministre faisait aussi le même commerce, la loi l'interdit. En violation des lois, Bahati aoteka ciment lokola ezala oteka ye cher. Zwa moto wana, tia ye na ANR soki batobundaka te. Sera azali ministre ya économie ntango azoba bakanga Matata Ponyo. Na wana régime ya Kabila. Nazoloba bo Matata Ponyo bawana nini na régime ambassade, na régime nani. Soki eza sincère état de droit, Bahati doit être arrêté. Bahati faisait partie ya cellule ya organisation Bukanga Lonzo etake ministre ya économie. Donc nous voulons voir dans ces projets. Eza singama. Nalobi na yo, Bahati, tu as commis une erreur grave. Personne ne va te laisser tranquille. Tu vas comparaître, messieurs, non comme renseignant ni comme témoin, comme complice. Monsieur Bahati, tu vas comparaître comme complice, donc, comme coauteur. Coauteur ya affaire Bukanga Lonzo. Nake na yo. Oyebi mpo ani Bahati asalaki balever immunité Matata Ponyo te na affaire Bukanga Lonzo? Pourquoi? Mpo aza complice. Azeli mpo ani balongwe na Bukanga Lonzo, baye na mambo ya dette ya zaïrianisation. La zaïrianisation, voilà. Tuna bango banona na Matata Ponyo mpo na Bukanga Lonzo. Tolingi tomona procès. Moni procès oyo. Félix, nous t'avons eu. Kadiosha Félix Kabunde atie na erreur na UDPS. Soki UDPS, Union pour distraire le peuple en souffrance. Batie na erreur, nous t'avons eu. Nous voulons voir ces procès. Etienne Tshisekedi, il était premier ministre après zaïrianisation. Etienne Tshisekedi doit comparaître et expliquer. Mulumba Lukonji. So Etienne azala premier ministre. C'est le feu. Oyebi zaïrianisation esalama na nini? 1973. 70, 71 et 3, hein? 73. Ouais. Recours à l'authenticité Mobutu. Ndomona ba. Toli tomona ba papa ba jande papa ba Bemba ba comparaître na famille Bemba. Ba bénéficiaire GB ezali plantation ya ba palmier. Bamokia. Bamokia. Félix aluki likambo na ye akosisa yango. Soki alukaki avanti, nous voulons voir. Mulumba Lukonge, Jean Ngunji Karl-i-Bond, Kyungu wa Kumwanza azalaki secrétaire général ya IFERI par parti ya Kyungu ya Ngunji, il va expliquer. To batombe mabe. Ah, eloko oyo. Oyebi eloko obayakisa bayembaka nini? Nini? Olukaka nga lelo na ye. Félix ondoluka biso kala. Turo toye. Lukaki makambo kosilisa yango. Ah? Dossier Mungulu Diaka va comparaître. Ya mongolo. Nayebi so azala premier ministre te. Ya mongolo. Oyebi ya grave eza nini? Ranger moko mpe acomparaître. Nani? Heureusement il est vivant. Oyebi baranger? Nani? Ekira Félix ya Belgique, bando bengo baranger. Sami Badibanga, il était premier ministre. Il s'agit de la zaïrianisation depuis 1973. Donc cela veut dire Pepe Ilunga Lukamba doit comparaître. Sama Lukonde doit s'expliquer. Il s'agit de biens de 1973. C'est-à-dire chaque gouvernement qui a succédé ici a tenté de résoudre parce qu'il s'agissait de la pression internationale. On a pressionné Bandeka Tanga Matata Ponyo. D'accord, voilà. Na kena yo, na sisa. Comment boko lever immunité à mutu deux personnes? On parle du bureau. Bureau en Sénat, il y a sept personnes. C'était pas sept membres à bureau? Nazoloba, je m'assume et je continue, j'assiste et je persiste. C'est Bahati et son vice-président. Le premier vice-président. Baninga baboyi, ye asali yango. Et puis yoka bêtise oyo toyebi to wana, état de droit te. Ndeko nanga, tielanga constitution, article 166. Bahati évoque l'article 166. Elobi nini? L'article 166, biloko. L'article 166, c'est pour le premier ministre et le président en fonction. Est-ce que Matata Ponyo est le premier ministre en fonction? Matata Ponyo maintenant là, est-il parlementaire ou premier ministre? Le cas ici, il faut parler de l'article 107. Il y a eu vice de procédure quand les prémices Totalement 166. Quand les prémices sont mauvaises, la conclusion ne sera aussi mauvaise. Il y aura article 106. La décision de poursuite ainsi que la mise en accusation du président de la République et du Premier ministre sont votées à la majorité des deux tiers de membres du Parlement composant les congrès. Donc c'est un congrès. Donc ça devait se passer en congrès. Te, Matata Ponyo, c'est pas le congrès. Ah. Dans l'article déjà évoqué par Bahati, voilà. Donc quelque part, il est allé en contradiction. Dans l'article APC. Oui, Babani. Mentez, mentez, il en restera quelque chose. Bahati na document na yo transmettre na procureur général. Près la cour conseil que balandela Matata Ponyo. Il évoque l'article 166. Ndeko na ngai, toi quand même na République. To okotela Matata te. Oyebi baloba nini? Biso toza na besoin, nga na conscient ke Matata na Kabila bagéra mboko mabe. Il faut barépondre la justice. Na justice mpo baréparer. Biso toza bavictime, mais nous ne voulons pas réparer en créant d'autres victimes. So Matata akomi so victime, donc tokomi na république des réparateurs. Ya réparé, lobi biso mpe toréparer. Nayebi te eza électronique to mécanique. Il évoque l'article 166 na ntangi yango ya mibale, ya misato. Bato ya bato ya DGSM mpe bokomomenacer bango, bokoseli bango makambo. C'est pas Matata. Tous les problèmes, c'est baleka bango bagéra dette publique te. La direction générale de la dette publique eza DGSMP. Bango nde bayi banani fo bafuta, banani babotola biloko na bango. Bolani mata bolingi bocorrompre bato. Nasengi na procureur général wana, so aza sérieux, si réellement il est procureur général, fakanga Laurent Batumona, fakanga Félix Tshisekedi. Balingi bacorrompre bacitoyen. Si vraiment on est dans un état de droit. Balingi bacorrompre bacitoyen congolais mpo bakosela Matata Ponyo makambo. Lokola bacitoyen wana babi te, biso osalaka politiki te, tuto nde baagent ya l'État, bafonctionnaire, bitumba na bino, hein? Bo même bandeko wana nde tobano baza na clandestinité, ndenge bandeko ya CLC bakotaka ntango ya Kabila. Yoka réquisitoire ya ministère public. Ministère pe réquisitoire, nazwi kaka point moko. Des enquêtes menées à la direction de gestion de la dette publique, DGCMP, on ne retrouve aucun dossier de 300 prétendus anciens propriétaires qui auraient perdu leurs biens. En quoi maintenant bato wana ya DGCMP va créer ba fictif? C'est le procureur lui-même qui écrit. Au moins so bozosala mamba buzoba, so bwana bamater. C'est Kabila qui nous a mis dans cette situation. C'est pourquoi j'aime pas Kabila. Nga alingaka Kabila ata moke te. Il est allé ramasser des gens en Belgique, les gens qui prenaient leur whisky, turbo, des bières dans des bisous. Dans Belgique, il leur donne le pouvoir. Voilà là où il nous amène. Des contradictions comme ça. Des contradictions comme là, ça. Vous parlez de qui? De Kabila ou de Ndeko Félix? Nabi nalinga Kabila te. Po apesa ba amateur na bato banome na masanga na wana ba Belgique. Bo o ba si kopé ba uti pe kaka Belgique, ba uti kaka. Mais bango nde na olobela pesa. Ah. Regarde maintenant la contradiction. Le procureur reconnaît que bafuta ba fictif te. Mais bazokanga bato. Le procureur, c'est lui qui devait arrêter, reconnaît que bato wana basala bêtise wana te. Très bien. Merci Ndeko. Ndeko, tika. To chuter rapidement. Chuter. Moi, ça donne mikanda. Tolinga tolakisa bandeko mpo bayeba. Eloko esalisi procureur kanda alandela bandeko na biso na bainnocent, akanga Matata mpo ndeko eza cope na bango ya politike. Nga kolima te. Ndeko Jimi, ofandi be balandela oyo oza mopanzi sango, osali mosala mopanzi sango. Mamu nga alobi etali nga, bakolandela yo te. Bandeko wana basali mosala na bango ya DGCMP nde mpo kosala yo mopanzi sango. Biso tosalaka politike, toza baactiviste, so balanda na biso, tolanda na biso na biso. Journal oyo ebimi. Eza journal ya lelo te, eza journal Les preuves palpables d'une cabale contre eza journal ya nona ya 2018. Wakuna babeti lisolo ya Matata Bukanga Lonzo te. Tala bato basinya mikanda mpo bafuta bato na DGSMP ya liboso. DG2P, hein? DG, DGDP. Ya liboso, Atanas Matenda, ministre ya finance. Oyo akweyaka. Oyo ando opike bakristo babengi na parlement. Ese Atanas Matenda Kielu, Matata Ponyo te. Ya mibale yango oyo, Son Excellence Marco Banguli. Marco Banguli. En quoi Matata Ponyo e bandeko na biso ya basyndicaliste ya DGSM mpe basali likambo? Pourquoi procureur abengi Marco Banguli te, abengi Atanas Matenda te, abengi Matata Ponyo, pendant que le document ici signifie clairement que c'est Atanas Matenda et Marco Banguli? Félix Tshisekedi, nakotela Matata te. Eloko oluka toyebi, olingi bacandidat tout potentiel na élection 2023 bazala te mpo yo gagner. Otriche. Félix Tshisekedi, yoka liloba na biso. Na tie na gumba mpena, napusani pembeni. Ya suka mpe yanga parce que Napusani pembeni na caméra. Ndeko, zwanga bien. Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, ata batie yo na ndako ya bangulu, batie yo na libulu ya bangolo, bapakoli yo dongodongo, okokoma mosielu te, okoglisse te. 2023, soki élection eza te, ndenge yo olobaka Kabila 2000 élection eza te, Kabila akei. Ndenge yo mpo tokende, soki osali aventure, soki no batanga yo toboma bato, tuna Kabila lisolo na biso. Tu vas marcher sur nos cadavres. Nga na akabundi te. So Kabila aleki le 17, le 31 décembre 2017, nateki politique, mais tilo nazolinga zwa poste, biso okotambola. Très bien, merci. Merci, te na suka. Ndeko Joël, vous avez 30 secondes. Nini koyisa bayimboka nyonso balandi biso à travers émission oyo lelo? Vous avez 30 secondes. Matin ekei ya to l'existant makasi. Merci beaucoup. Rapidement. Nakumisaka Nzambe mingi mpo asalanga Congolais. Bacongolais, tozala na esengo ya kozala bacongolais, mpo mboka na biso eza potentiellement riche. Un peuple Malheureusement, très, très pauvre. nous avons un peuple très pauvre qui vit dans la misère. Mais soki tosimbani maboko comme un seul homme, toza déterminé mpe tozwi conscience, tokochange makambo. Congo ekochange na bacongolais ya solo mpe bacongolais oyo baza conscient. Lorsque nazoba bacongolais ya solo, nazosala allusion na loi criminelle te wana ya de père de mère, biloko ya buzoba. Mais ntango nazoloba congolais ya solo, eza congolais oyo aza na souci ya Congo, congolais oyo alingi unité nationale, congolais oyo alingi Congo ekende liboso. Merci. Ndenge abengaka bacongolais ya solo et non badéputé nommé comme batingi pululu, bamessieurs américain moko ye moko ayebi ata ntina azalaka Noël Tiani te, ayela biso babiloko Très bien. moko ezanga mutu na Très bien. makolo. Merci. Bandeko ebele bareprochaki nga ke ndeko Joel Ituka apesaka nimero te. Vas-y, Nakopesa nimero na bandeko baza libanda na oyo baza na kati, oyo balingi ete tosimba na maboko mpo etumba na biso ekende liboso. Nimero na nga eza 097 677 28 Non, plus 65. 243. Plus 243 097, pardon, plus 243 97 677 28 65. Merci. D'accord. Ensemble nde tokolonga. D'accord. Ndeko Merlin, rapidement 30 secondes. Bayimboka ba retenir nini? Te, nga na kozwa 30 secondes te. Nabengi bakongoma nyonso batelema. La révolution est proche, le soulèvement est proche. L'article 64. Nous allons l'activer activement. Nous allons activer l'article 64 activement. Parce que comme ma blague, le peuple ne peut pas servir de pirogue ou d'échelle na bato bazwaka pouvoir pour maltraiter le même peuple. Cette fois-ci, nous allons régler cette affaire. Cette affaire sera réglée ici, pas à l'extérieur, comme Lumumba l'avait dit. L'histoire va s'écrire ici. Ici au Congo. Très, très bien, merci, mesdames et messieurs. Nous sommes arrivés à la fin. Je crois bien, tout a été dit. Il n'y a pas de commentaire à faire. Je crois que ndenge ndeko Joël alobi, unissons-nous. Toboyi ba décision discriminatoire, toboyi eke moto akopanza Congo, parce que to militaire Congo oyo toyebi ba ebele bazalaka pour ko ba balkaniser Congo, ba ebele bazalaka pour que Congo ezala malamu te. Lelo oyo na bango, c'est le seul pays oyo badefali pa na tongo ofuta na pokwa, le seul pays bakataka kwanga ndambu na Thomson, c'est le seul pays, mais nous sommes Ndeko, nayebi so elomo, limbisanga, okomi na des annonces. Nakei na Kisenso, nakuti oyo na bandeko. Boleka ata mpa ndeko Jimmy bowana, babilamba na Poto. Bokabela bawera te, baosala théâtre. Botindela ndeko Jimmy, tosangana, tokabela bandeko na biso bazozanga elamba kolata. Nakuti mama na ntongo. Wana Kisenso, na Kinshasa. Kinshasa, asombi lipa. Naza koleka, azokabola lipa na moko mapa mo abenga kanga journée ya 300 francs, akati yango 4 morceau, apesa. Nakoki te, nazongi, nabengi mama. Mama na place aolanda nga, areconnaître nga. Nebise: "Mama, mpo ani kosala mamba boye? Bano balie te." Abi: "Papa, nazala koteka na zandu." Yoka criminel Ngobila, mambo asali. Mama abi: "Nazala koteka na zandu, bakanga zandu, natekaka su te, biloko ezika na dépôt." Moi biloko ezikaka liboso na confinement. Ezika na kweya, mbongo nazalaka kobomba, nazongeli oteka, bakangi lisusu zandu. Mawa mobimba na ngai ezalaki 15 000 francs. Nazwi 10 000 francs, nayebisi mama wana: "Somba mapa na biloko bano balia." Très bien. Je crois. Donc cela veut dire quoi? Kinshasa prochainement. Si omoni banda mokolo wana, mokolo nakomi na décision ya révolution na soulèvement. Ce n'est pas normal, dans la capitale, na kati ya Kinshasa, bato bazwaka lipa moko, bakabulaka 4 personnes, pendant que bato baotambola mituka luxe, baokabula bajeep, baofuta ba 17 $, et puis bazomema balwa ya saleté. 50 000 dollars, voilà. Merci, nous sommes arrivés à la fin, mesdames, messieurs. Nous avons pas bandeko nyonso. Merci na commandant Esso, je crois prochainement pour commandant Esso. Merci na Kerwin Maizo. Vraiment Kerwin Maizo, le donc toyebisi ba diaspora. Donc émission na bino pe oyo bon on reçoit toujours ba bamakanisi ya bai diaspora, ndesi bakerwin Maizo, bapatrick Mbeko, tozala bango prochainement. Merci également na commandant so Bokechu Wayambo. Merci de vraiment Kulutu Bokechu Mbote. Donc tozala bango. Na kobenge nani? Na kobenge Charles de Gaulle, libérateur. Charles de Gaulle, libérateur, Bokechu Wayambo. Donc voilà, merci na Christopher, merci na Rit, merci na Grace Mboyo. Merci également à Maman Angélique Boyembe, la grande sœur propre. Merci aussi à Rina, hein, Rina, merci à la grande équipe Fali Poupa, et excusez-moi, Fali Matoko. Merci ceux qui sont quittés, te prochainement. Toujours invité permanent, Bazali Merlin, il y a ce numéro, hein, il y a déjà numéro, donc je crois, Tozana, on a de Joël, donc, na esino tiaki ndeko Joël, tobanda kozala na ye mpe trop awa, tosala baanalyse oyo etali mai politique ya République démocratique du Congo. Alors soki Nzambe azongi, tokutani prochainement. Ciao. ABC One Television, ABC One Television, ABC One Television.